Bokota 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 bonjour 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 awa l'heure est grave l'heure est grave tozongisi ba video tozongisi ba archive o oh, Karine Mokonzi mwana mabe o oh, Karine nde aza boye o oh, Karine nde moto abandaka makambo o oh, Karine nde moto asalaka de 2014 et de 2020 Bozua mabe ya Carine botia ba archive lelo tozosenga ba archive oyo Carine afinga mama batu afinga papa batu botia tondimi yango lelo lelo mère fashion asengi botia mabe oyo nyonso Carine asala bozongisa ba archive wana na minute oyo toza 4 heures Donc nalamuki, nalali te, nameki kolala nalali te. Nakoki ko comprendre te mokili mobimba ndenge bokoki koyangela kaka mutu moko ezalaka te. Ba sorciers nionso ya kisasa, Mobutu akufa ba sorciers nionso balamuka bayeli bayangeli Carine. Donc awa na minute oyo oyo nionso alobaki na kombo ya Carine oyo nionso atangaki kombo ya Carine oh Carine mwana mabe Carine moto mabe Carine ndoki ya nionso ya Congo biso oyo nionso oyo ayebi kaza vrai ya Carine alingaka Carine botelemisa ba mindoki na bino sikoyo bitumba ebandi elingi olakisa te ke moto soki asambelaka moto soki asambelaka il faut bapakola ye nye na monoko moto soki asambelaka il faut bazwa motonga batobola ye miso moto soki asambelaka il faut akoma baba non totika totika botika mwana mama Charlotte Carine azali moto azali mwana abima na nzoto oyo Gloria Olangi afingaka donc ba mama ba tata ba ndeko ya lelo ekomi tolamuka tolamuka tozotinda te Carine akoma moto mabe mais boyeba pe aza na makila amonaka ba regle neti mutu nyonso asubaka neti mutu nyonso asumbaka neti mutu nyonso apetaka neti mutu nyonso nalobi na bino stop ba sorcier stop tozobanga bino te sikoyo tokomi nde kolobela tokomi nde korepondre bino parce que liboso tobandaki korepondre te lelo tokomi korepondre bomoni ndenge esalaka balobi ngomba na ngomba bakutanaka te me moto na moto bakutanaka ngomba na ngomba bakutanaka te me moto na moto bakutanaka lelo ngomba akutani na moto ngomba akutani na moto te me moto akutani na moto lelo elingi olakisa lelo gloria olangi akufeli moto boyoka natiela bino ba archive boyoka natiela bino ba archive ya gloria olangi bolanda Mais ton père, oh, aza soi-disant colonel par erreur à la niveau grand frère Jean-Marie te. Ba grand frère ba mère ba kwiti masanga na poto ba na niveau Jean-Marie Lukula cité. Jean-Marie c'est un autorité moko c'est double aza double député provincial député na oleka Jean-Marie aza moninga mama na ote. Aza moninga ya tata na yo te tata na azalaka soda esanga eloko nini deja sala ata fondation atika kombo na bino ya famille etaka po bite Jean Marie wana aza aza niveau na yo te Jean Marie aza niveau ni ya mama na yo ni ya tata na yo soki mama na yo abebisa vie na yo na bakindumba na bosala na ba vie longola Jean Marie makambo oluka guerre bato balukaka te bayesa ko que tu vas demander pardon à Jean Marie bayesa ko Boyoki Je vais te boyoki répondre. Jean Marie na niveau boyoki na ni tata tata na yo akufi na cimetière à Gombe ton père. Oh, aza soi-disant colonel par erreur à la niveau grand frère Jean-Marie te. Ba grand frère ba mère ba kwiti masanga na poto ba na niveau Jean-Marie Lukula cité. Jean-Marie ça boyoki niveau boyoki niveau afingi papa mokonzi bolobi sikoyo nini tobetela gloria maboko boniko wana eza kosakana na bato. Boyoki niveau afingi ba grand frère ya Carine Mokonzi? Boyoki niveau afingi mama Charlotte? Boyoki ke papa Mokonzi atika ata fondation moko te? Bino bobetela ye maboko kasi. Bobetela ye maboko. Bongo tobetela Gloria maboko bongo? Boni botika boye. Wana bozosala kindoki ya visa. Nazotiela bino mususu boyoka. Botala bandoki mibale, botala esika ba ye baliaki mwana na ye mokolo wana. Oyo video ya suka baliaki mwana na ye. Botala kindoki, tala bandoki, botala bandoki bato balelaki mwana na ye. Bomoni bandoki misato wana eh, baliaki bango esika baliaki mwana na ye yango wana. Botala bomoni eh? Nazolakisa bino kindoki, bato ya bandoki. Nazolukela bino ka ba ba video pour l'instant. Nazolukela bino ka ba video natiela bino bongo boloba lisusu o bobetela bobetela eh, bobetela ye maboko parce que ye nde ye nde mutu ayi aza mwana malamu. Nalakisa bino nazo decortiquer bomona mabe na ye po boyeba ke Carine aza aza na problème jamais mokolo moko na ye hein. Nazolukela bino ka ba archive wana, nazolukela bino ka ba archive wana boyoka boyoka. Oloba makambo nango opesa nga na 200 dollars yo basanga basalisa nga mpese. Après oye wana obi opesa Grâce à 800 dollars, Grâce te 800 dollars, basala opération, opération nga basalanga opération app aigu, kutu appendicite aigu. Lakisa ndako, bacarreaux saleté. Baopéranga kuna Rivière parce que ezalaka na chambre nyonso nyonso, ezwanga 350 dollars, 350 dollars na malaria nyonso. Après tu expliquer bato bongo bapesa balako bilamba. Tu es une menteuse, tu es une mytho. C'est toi qui es une menteuse. Tu dis que tu prêches chez maman Olangi, mais oleka délivrance te. Yo oza na racine à vipère, la super. Non, c'est le diable qui te contrôle toute ta vie. Oza envoyé de Satan, de Lucifer. Madame, mwana Nzambe akabongo te. Mwana Nzambe azaka na parole de Dieu na monoko. Yo oyebi Bible kaya ngai naza mwana Nzambe. Dis à ta maman te dit la vérité. Azwa wapi? Est-ce que papa na vraiment asola coucher na maman pa bimiso na mokili? Je pense pas. Boyoka. Nana na nini? Nana na yo, Nana aujourd'hui mère de cinq enfants, trois garçons, deux filles. Boyoka. Na voiture de plus cher oyo yo na vie na ta rêve na mobali ota ndoto akosombelo te, mari de nuit nona kosombelo te. Tolongwe wana, elle est de parcelle là, tout bayebi ke Nana Ketchup, c'est la femme de Fally Ipupa. Okofinga ye nini? Okofingela ye? Toi, tu as une mauvaise vie. Tout le monde ayebi kozalaka, ozalaka fille moko ya sono, osengaka na bazamba, omana banzaka manko, oza mwana na zamba, oza mwana zamba, mwana balabala. Tout le monde ayebi. Faut avoir la honte quand tu dis que ton père fille un général. Mwana motambo, mwana motambo ashega azala ntange na mwana moto ashega azala kobeta matolo na balabala okwa yo azala na bana bagénéral akala, rien que toi. Boyoka. Général asota mama no malobaki papa no aza général boko lokwa koli na Lubumbashi, otiko na porte kokoko bafungola boyo babwaka oyo na kati, babenga saki, babenga saki, babenga Moïse, baya kobwaka yo. Boyoka la Chine, bana mokili mobimba, boyoka. Saki wana Moïse abokela yango bato wana, babenga yango nini? Babenga yango nini eloko wana? Soki berceau, bayobwaka kobwaka wana un mwana général asolo. Ah non, bajojo leko te, banumbi te, bana Kanyama te. À l'époque tozokanga mwana général na Mobutu, à l'époque bagénéral monene, bagénéral Mbunza mabe, général Baramboto Likulia, mwana ye akende kokóma bisengasenga, senga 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 na sono. Mwana général ya ndumba sono oyo obima mibali nyonso sans préservatif. Tu peux avoir que tu es malade. Mais yo nde moto oza na sida, ye aza na sida te. Oui, ma chérie. Je pars au marché. Viens, je suis ici, bébé, viens. Ozoyoka, bozoyoka. Tozomona. Boyoka, ezocontinue. Mobali moko akeli oyo, mobali moboyi tozobule. C'est comme toi, tu es en train de bouler Fally, mais c'est désolable, ma chérie. Voilà la mwasi komona na Ketchup yo te. Ondo ata ofingi nana boduka ata ofingi dibadiata ofinga sule dis moi maintenant grâce na yo eza nini na mokili parce que yo tout le monde kaka ozala danger oleka bango. Mais ya vrai aleki bango. Oza envoyé de Lucifer. Malheur à toi parce que bientôt bakokango basinga bakobwaka na moto. Moto ebalukeli yo. Okozala ligote madame, omana bengo madame ta pona si na respect parce que biso babenga biso madame même na ba classe mona professeur bengo madame. Biso moto tanga na ba université moi professeur bengo madame. Mais je pense pas. Ayebi te si vous êtes marié ou pas parce que okozala na alliance te mabengo madame si na respect. Mais yo nayebi te vino ozomema yango kaka bo eh, oluka no solution toza na bainfection makasi ma chérie video namonaki na soki photo ya, ya nini kola jaune wana masuba ozomona koza na bainfection makasi basalo no boyoka na niveau azofinga Karine balandela yango makasi mpo oluka ata mwana ata moko yaya vie ya moto eza mwana ozokola kolemba oza moto boyoka defi abandaki wana mama bino bandeko netu bana netu bana kin yo ozwi grâce oke poto oza mwana moko oza motu na yo deja bababisa wana basupe ma monde de ténèbres makolo nde evimbako bongo oza na maladi moko ya basupe ma monde de ténèbres fo oluka délivrance un jour obelaka cœur ma chérie okende ata cœur no moto obelaka cœur Karine Boyoka ndenge azoloba. Obelaka wana lukela ngo na solution. Ozolobela Fally, Fally c'est un millionnaire. Il a de maisons partout. Na ba Italie na wapi yo, yo papa na bino ozoganga otika chantier. Na biso bana babola toyaka ndenge moko. Papa mna tika chantier. Oyo oso lo bateki yango yo ozwa eloko te parce que yo na liste papa ba reconnaître yo te ke mwana na ye. Parce que baye ba race na yo te race de vipère. Envoie de Lucifer, l'enfant de Lucifer, maman abina coucher na Lucifer pa bota yo. Yo nde ba coucher na Lucifer ma Satan perso pa bota yo na mokili. Nioka, mwana nioka. Obi nzembo Satan akanisaki ya kolonga ye. Nzoka azwi na ye. Olanda bato te nga atie mino ori poki tie mino. Ah, olanda bato te na ndenge. Une star. Toi tu es une star. Ma chérie, une star, tu manques une maison vivre en, à Kin. Tu manques une maison en Europe. Ba futa ndako ya litie lilie te. Basangisi yo mbongo pa bato. Non. Non, oza star te. Oza star te yaya, tobenga nga zoba. Libongo na opesa course ko ya ya kombo ya star omibengaka. Tu vois qu'on parle que tu es une star. Star eza na anglais. Star, star. Soki na esto. Fallait ocalculer te. Oh, bitutu.com. So fala calculer asele ote bongo calculer yo osala nini na mboka obinisa nani sala featuring osali ba featuring na yo obeti ba concert na ba poto oyo na skin obeti ba concert na ofesa to bravo mais ne pense pas que Fally va te calculer oto nana avandi ba calculer yo eh macrosis oh to nani ya luka ta soki obenga satan ndongo nomona poto na miniti obenga satan ndongo obeta ata tolo bando okenda poto kaka makambo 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 moto akofungola mokongo ayebi te bato baokoso wana bato baofanda baokoso baofula mopepe baolia lokwa mpuku omoni mpuku aofula lie sentiment te bolamuki na to bolokota makambo parce que vous voulez défendre une personne. Boyoka message ya bana poto. Parce que je viens de parler avec Ya Popol Mpasola, limbisanga Ya Popol, s'il te plaît, excuse-moi. Ya Popol, s'il te plaît, Patrick Ilanga, bolimbisanga, toute la famille Lukulasi, famille Mpasola, famille famille Mukamvula, excusez-moi. Naza vraiment dessus, nalobaki na osala te, mais je suis obligé. Nalalaki na lamuki na esa Jean-Marie expliquer nga ezoleka nini. Na esi ya Jean-Marie, excuse-moi yaya, excusez ngai vraiment, laisse-moi de faire ça. Parce que bato mosusu bo excusez nga mpo naza kuna naza na maladie, mais je suis obligé, naza malade mais je suis obligé osala vidéo. Naswike bino la mosusu boyebaka te, boyebi eloko ezoleka te, eh? Bana poto nyonso bana mondo te. Le président de la République afala ya Belgique nde ayaki Belgique. Moto azalaki membre ya sécurité ya VIP, c'est monsieur Jean-Marie Lukula. So bongi bofinga lelo pa yo Karine. Monsieur Jean-Marie Lukulasi. Ezalaki ya macaron, on a donné à tout le monde les macarons. Mais ezalaki na macaron VIP. Avant qu'il y ait un VIP, il faut lakisa monsieur Jean-Marie Lukulasi macaron ya VIP. Elingi koloba te que si tu es de la presse okokoleka parce qu'il y avait tout le monde bazalaki balekaki kuna te. Elle est venue là dans mon question ozofinga ye Jean-Marie alukaka libanga lelo luka histoire ya Jean-Marie Lukulasi oyeba bando yembe de ba ba TH ya ba JB Mpiana. Jean-Marie Lukulasi ongo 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 finga lelo la mosusu tu connais pas Jean-Marie. Explique nga nayebi so parce que nga na vanda ndako ya Jean-Marie, Jean-Marie moto abokolanga mwa ndambo. La mosusu oyebi te. Bato nyonso kaka babokola ye. Jean-Marie Lukulasi. La mosusu ozoyeba te que Jean-Marie ana basi so batelemi ngano totelema te. Eh, so tali mwasi ya Yo Jean-Marie nde ngano moto totelema te. otelema Tu te, vois, ye so tali atelema. charge ya Jean-Marie Lukulasi. Même ton père, oyo aza na cimetière ya Gombe awa, atikosa makambo na Jean-Marie. Jean-Marie, excuse-moi, nayebi ke osike zozo, tout le respect je vous dois, ye Emile bolimbisa nga. Ba yaya Papa, nyonso ya vraiment, mokili ya yaya parce na que vous ye. avez interdit bikilo atika otina makambo ebele ebele tika. Mais je réponds parce que bosimbi oyo ezangela mosusu likonzi na biso ya famille. Famille na yo mpe Deja Mara Lukulasi. Tumbola, deja Mara azalaka nde makambo wana te. Bolimbisanga toute la famille, babosaka ta tout, boyebi ke Jean-Marie na biso, c'est Babosaka ta bon. baza Bo impoli te, excusez. nga nayebi babosaka ta baza impoli La dame en te. question, elle est venue avec macaron, et ça non VIP. On l'a interdit de passer. Mais c'est non, Jean-Marie, c'est normal. Il y a, il y a, on peut gagner la Jean-Marie. On sait qu'il faut, on sait pardon, parce que tu connais pas Jean-Marie. Jean-Marie, on a travaillé dans la sécurité, n'importe dans quelle année. Va chercher les informations, mais il était qui dans McDo. Tous les fils sont colloqués, parce que Jean-Marie Lukula, c'est là, tu va demander de Fally pour pas que Jean-Marie Lukula, c'est en Europe. Bon, mon cas, tuna Denis Lesi oyo yebi osolaka na Denis, tuna ye to baotonga morgue ya Kikwiti, moto apesa mbongo lokwa Jean-Marie kosa aza te. Tu te réveilles le matin, oyo kofinga Jean-Marie Lukwasi Karine, qu'est-ce que tu penses? Yo oloba na Jean-Marie, Jean-Marie niveau na oyoka nde osenga pardon mpo oyebi, oyebi pourquoi osenga papa pasola. Excusez-moi, je suis vraiment désolé, bolimbisanga tout. Oyongo ofinga motu moko lelo, otulaki tuna Denis soki Jean-Marie Lukulasi oyo kofinga Jean Marie moninga na yo ataki, il était membre de chargé ya sécurité président de la République na Belgique. Mpo yo vanda na sete moto akozaki Jean Marie Lukulasi oyo oloba mfungwa mbanga. Jean Marie akolinga yo, oluka libanga mpa na yo. Jean Marie naza wana akoluka libanga mpa na yo. Epi mbula ba Jean Marie banda oyemba ye, nga bayemba Jean Marie, nga nosolo ozala na nkombo na kati ya presse congolaise te. Jean Marie Lukulasi adema masamba ke koluka libanga nde banda koluka bana bateai. Va demander de JB Mpela, va demander de grands musiciens de République démocratique Congo ke Jean Marie Lukulasi. Yobi Jean Marie, tata na yo aza na cimetière ya Gombe kuna, esanga fondation tata na yo asala nana so. Oh papa, oh Jean Marie kosa asala fondation G 24 abokola bashege. Jean Marie atonisa stade de Martyr sans 20 mai sans la musicien. Tu connais pas l'histoire, tu connais pas l'histoire que ya Jean Marie atondisa 20 mai sans la musicien G 24. Oyebi histoire ya 24 commune te. Oyo koloba osengi pardon, obosa oyebi moto yango mpe te. Wana moto ya motu, moto aoluka wana yoka si Jean Marie parlement mpo aluka mbongo. Jean Marie na parlement mpo aluka mbongo, moto ana double ana aza député national, a député provincial. Quand ozofungola mbango oyo balika, fo tala otalaka nsima musicien na okotelaka mardi alingaka voiture kende Europe paleka te, azoki apela nani bayese. Tu vas pas passer, oza na affaire naleka Jean Marie zonga bosisa na parquet bongo voyager. Va demander, bayebi so vérité. Faut pas blaguer avec des gens. Namoki na ntongo tofinga kaka parce que oza tofinga bato, tofingaka, tosekaka na bango. Jean Marie moningano te, Jean Marie Lukulasi aza moninga te. Je te parle juste, c'est sa petite, sa cuisine propre. Soki bato bakorépondre parce que nga na orépondre parce que na na monde mo na yo koko répondre. Jean Marie aza niveau na ni ya tata, tata na yo akufi na cimetière ya Gombe. Ton père oyo aza soi-disant colonel par erreur, ala niveau ya grand ya Jean Marie te. Bagrand frère bameka bakwiti masanga na poto bana. Bon, baarchive mosusu namoni te, baarchive mosusu namoni te. Nalingi naloba na Gloria, yo nyonso yo olobi wana, mais oyebaka ke yo oza la plus dangereux ya sorcier ya bakongo mobimba, Kongo mobimba ya Kinshasa. Yo oza plus sorcière, oza plus sorcière mama, parce que makambo oyo olobaka eza bato ya normal te, eza bato ya molili. Yo oza motu moko nayebi te nini nakoki koqualifier yo. Nyonso yo olobi wana, la Chine, bana membre, bamama autorité, mama Mireille, mama Mireille la conseillère des mères Fashion de Nantes officielle na Hollande, mama Belgique d la yaya, mama Ana Mokondi, boyoka, bolanda, bokortike, bopesa sikoyo nani aza na foti, nani aza na tort, nani aza na tort, nani aza na raison, parce que bato ya mokili bazokondane kaka Karine. Sikoyo tosengi na kote na biso mpe tobimisa baarchive oyo Karine afinga bamama ya bato, oyo afinga mama ya Gloria, oyo afinga papa ya Gloria. Bongo bokondane Karine. Ava bokondane mutu, botala nanu esika nini makambo euti. Mokili mobimba bozokondane Karine. Karine aza nzete te, Karine aza nyama te. Karine na, ndenge nalobi, Karine aza kaka neti mutu nyonso. Soki lelo Carine alobi na 2020 ça veut dire c'est trop et c'est trop. Botika ye. Botika ye. La Chine oyo bazoloba oyo bazo condamner Carine parce que bayebi na kati ya motema Carine te. Oyo nyonso des années de, de 2014 en 2020 oyo encaissa. Donc elekeli ye eleki ye elekeli ye. Abandaki kozela un jour mpo na vie ya Carine akanisaka ye ka moto akufela papa bato misusu bakokufela bato te. Gloria akokufela mutu te mais comme azelaka ke ye pe akufelaka moto yango wana bombe ya Carine epasuki yango wana vase na motema Carine mayi etondi e deborde aza oblige aloba la Chine botika ye tango akotika ako, ako se calmer. À chaque fois bazo beto mbata boloba ah kobeta te kozongisa te ah boni ah boni soki azalaki aveugle azomona te na ocomprendre me moto oyo aza na misu mibale ezomona matoi mibale ezoyoka makolo mibale ezotambola maboko mibale ezosala hmm? Mabele mibale ezo telema. Ba mama, ba tata, ba ndeko, bozala pe na place ya mwana muninga. C'est normal mama na ye apekisa. Mama Charlotte aza bien eduquee. Mama ya Gloria aza bien eduquee te. Mama, mama ya Gloria aza na poto lokola mama ya Carine. Mais botala ka mama Charlotte ndenge apekisaka mwana na ye. Mais tomona ata mokolo moko te mama Gloria abima na kati ou na ndenge tosalaka alakisa ata elongi te apekisa mwana na ye abenga ata bato boya nalobela mwana na nga ata mokolo moko te. Ça veut dire que mama wana mpe ye atindaka mwana na ye aloba makambo. Ça veut dire que ye aedika mwana na ye malamu te. Le contraire, le contraire. Boyoki mafinga oyo bafingaka mama Charlotte, mais akozwa telefone abenga mwana na ye kata live wana. Mais mokolo nini mama Gloria akosala? Mais nga nazwaka coup de fil ya tante, tante ya Gloria. Eh, mpo na nini yo ozoloba? Nazo rappeler bino, boyeba lisusu, nazo rappeler bino la Chine. Gloria Olangi ntango Chantal Bola abalaki, alobaki eh, wana nde libala bozosutukela ba fiancé. Mais libala ebandaka na fiancé, libala ebandaka na fiançailles. Bozobosana, bozobosana pe alobaka na Chantal Bola ke Chantal Bola azosutukela fiancé eza libala te. Mais ye asutukeli zemi ya bandoki, ye asutukeli zemi ya nganga, ye asutukeli zemi oyo Mike Lokamba atiaki ye mpo na defi. Parce que zemi wana ezali Mike Lokamba moto atiaki ye mpo na defi. Ebi, zemi wana ebimi parce que defi ezalaki, il fallait baboma Carine. Comme Carine akufi, akufi na 2020, babendi mwana na bango. Ba ezalaki dona dona. Topesi yo mwana, yo il faut boma Carine. Mais comme abomi Carine te, ba retirer mwana na bango. Eya likambo ya kobomba te, eya likambo ya kokondane Carine te. Totika, totika. Natieli bino, bomoni heure nazosala video 4 heures. Ça veut dire que nakokaki kolala pongi na nga. Esali nga pasi. Bao bazofinga, bofinga. Mais la Chine, bana membre, ba mama autorité, boyeba ke tokomi na guerre. Azozelaka bakunda mort ne na ye, akosala, akozala na terrain. Aza déjà na terrain. Mais to se préparer. To se préparer. Ya kobanga lisusu, ya ko, ya ko, oyo na bamongo baloba, komasaka Carine tuta, koloba te, koloba te, boni mama. Babetela o mwana, otalaka kaka babetela o mwana parce que Nzambe aya ko, okoma na lola te. Biso nyonso tokoma na lola. Ye wana oyo azofinga papa mokonzi, alobaka tuta, Nzambe asali boye, Nzambe asali, mais tango ye afingaka, aza mwana Nzambe te? Parce que ye abima boye te, ye alobi Carine aza mwana Lucifer. Mama, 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 mama Charlotte abota na Lucifer. Ye sikoyo mama na ye abota ye na nganga. Parce que mwana nganga alobaka kaka makambo wana. Parce que mwana wa normal akoloba makambo Gloria alobaka te. Gloria aza mwana Satan. Parce que mpo oloba na moninga aza mwana Lucifer, yo mpe oza Lucifer. Boyebani? Boyebani? Mpo obenga moninga Lucifer, mpo obengake papa na yo bakunda ye kuna asala fondation te. Yo Gloria, lakisa mpe fondation ya papa na yo. Lakisa fondation ya papa na yo oyo ye asali na Congo. La Chine bokondane te. Bana membre bokondane te. Le contraire, il faut to attaquer. Parce que à chaque fois tolanda bango te, tolanda bango mais baza bato ya maboma te. Gloria aza moto ya liboma te. Totika koloba bolanda te, bolanda te, tokipe bango te, boni boye. Tokipe te pona nini? Soki toza la Chine, il faut tobunda bitumba. Tobanga lisusu te. Faut bobundela Karine. C'est trop, c'est trop. Ye azomona ke comme tozolobela ye te, ye aza vraiment likolo ya Karine. Mais non, Karine nde aza likolo na ye. Sikoyo mwana akufi mpo na nini? Botala, nalakisa ye bino les trois sorciers. Bamemaki ye mpo azwa, bapesa ye zemi na nganga mpo aboma Karine. Comme Karine akufi te, yango wana nganga azwi mwana na ye. Sikoyo toloba te mpo na nini? Toloba, toloba te pourquoi? Stop! Pourquoi toloba te? Toza bato. Eh? Nana ngo mama nini akolinga bafingelaka ye mwana na ye matin midi soir. Nani yango akolinga? Même soki aza bitanga soyi, même soki aza mongol, nani akolinga? Donc ya Karine il faut balobaka, ya ye balobaka te. Parce que ye nde moto azokonza, azokonza Karine. Non, botika boye. Soit tosalela Karine, tobundela ye bitumba, soit tobundela ye te. Soit tobundela Karine bitumba, soit tobundela ye te. En tout cas, la Chine, bolimbisanga. La Chine, pardon, nazosenga bino pardon. Il y a de quoi parler maintenant. Il y a de quoi dire maintenant. C'est trop, c'est trop. Nazoloba na bino eloko moko. Tala nanu makambo ezoleka. Makambo ezoleka, bozwa yango à légère te. Ndoki soki omoni ye, belela ye. Soki obeleli ye, effet na ye esili. Mais tant que bozobelela Gloria ndoki te, effet ya Gloria ekosila te. Il faut kotelemela ye. En tout cas la Chine, natiki bino, nakende olala moke. Nakende olala moke. Vraiment, batongo na bino elamu. Bolanda, bopartage video oyo. Bolike parce que Gloria aza ndoki. Ndenge abomi mwana po aya na poto na concert na Suisse. Donc il faut bolike video s'il vous plaît. Ba video nyonso. Ba video nyonso tokosala. Ezala Mère Fashion, ezala Karine Mokonzi, ezala liboma ya Karine, ezala Rose Bonbon, ezala ba 4G, ezala Papa Mia Tembo, ezala bana membre, ezala ba mama autorité, ba mama tozala bomoko. Bolike ba video à chaque fois. Bolike, bokota bitumba eza makasi. Bokota. En tout cas, ba bonjour na bino, à tout à l'heure. Nzambe azala na bino. Bolike vidéo, bo partager. À suivre. C'est Mère Fashion de Nantes officielle. Bye.